mbote mbote lisusu bande konangai tokutani ndenge to mesana kokutana biso na bino na lobaka toujours que le kamboza ya contrat to signa yango osala ka soki bolobina lala na gauche na lala kana gauche soki bolobina lala na droite na kolala na droite parce que bino nde mutu bozwanga na musala makambu ebele na Congo makambu ebele na Kinshasa. Plusieurs parties à territoire national, ils ont contrôlé l'État congolais. Wana nazolo ba Kavinyonge, nazolo ba Luebo, nazolo ba Kuna na Lubero, une partie. Tokolo ba Boni, les lieux commis, oyo, oyo Boshabe, Azaboye, oyo, Yiber. Alors que Shadari Ramazani alobaki kasisi makambo kamwe na sapo. Masolo bande kolanga eto kobeta rapport ya makambo ya Moïse ba Jean-Claude Muyambo na Jean Jomi Dongala fuite uti wapi alors que ba pesa ji ba tukaka mibale débat dernière décision ya conseil de sécurité o balobeli makambo ya ko appliquer accord ezandenge nini c'est que bazo kanisa ke accord jusque là eza appliquer na nuté Daniel Saf alobaki ke il faut kofunda gouverneur ya ville ya Kinshasa André Kimbuta yango parce que busotweleki to komi nango na niveau nini journée congolaise ya ba chômeur na ba sans emploi masolo bande kolangai surprise pona bino na poko alelo Mike Mukebai sur ce plateau Daniel Safu voilà bande kolangai ba oyo to kobeta na bango masolo paniquer boy pour ani muteme bani ko beta mangu mangu nya rien ba la terre mais senga mwa na pesa yo mai parce que to ko beta kama solo omoyi mutu na mundu kya ni Daniel ni Mike Mukebai na lobaki na ko sale la bino surprise agréable pour les uns désagréable pour les autres mbote Mike mbote ndeko les uns tambo Daniel mbote mbote ndeko les uns Zongi saye azobi mananda ko boyeneni zongi saye yebana ye afanda agangi makasi boyepona nini Mike Mukebai lelo na minute oyo na situation ekoleka na mboka question kaka ya boy oza fier ya koza la congolais to oza na posa ko ma français te lokumu ya koza la congolais ba ko longola nga yango te bato ba ko kumba ka mboka mabe elingi el et sengeli te ba komisa biso na esika nga na koma koyoka posa ya kokoma français te bango nde ba kokumba mboka mabe et sengeli tozala mikolo nyonso na lokumu wana ya koza congolais lokumu wana tozala nango na mbotama tokokola nango tina liwa bokondi nde eza mabe eyokisi Congo soni bamosuo ba motea makasi te o ba motea mpete bakomi koyoka soni koza congolais ya likambo ya motuya dikamunene esengeli kokabola Congo na bokondi ya mabe oye bomi Congo oye kusi Congo soni mokili mobimba bato bakoma koseka Congo kongole esengeli tatika na lukumu atalisa bato na basanze koya na mibu ekoya te elili ya mabe bomonaka ya Congo ezaka ya bokondi ya bato akanyaka tala biso sika totongi Congo ya sika meto kotonga Congo ya sika ndenge nini parce que hymne national na biso yango na lobaki na sala campagne contre l'hymne national mais voto zonge la tala azeroise nyonso tozo remettre ka lobi nous bâtirons nous peuplerons nyonso zaka ndengwana donc même pour na kobunde la ekolo il faut to changer na future kotonga nous sommes dans la future et comme il est là, Jésus vient bientôt, mais il faut saler ma caca. Ndeko, tant que vous avez un bon moment, vous avez un bon moment, vous avez un contexte. Tant que vous avez un bundaka, vous avez un bon somme, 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 vous avez un bon Beto kwembe su nu batironte beto constate que totongi bango babandaka bongo po yaki mokili asika mboka asika bako yemba na elikate mikolo asimekoya biso tokotonga
kasielo konye sami bokonja kasavubu mboka netumba netumba boye mboka kopanza mobutu ayebendenge moko Moussa Laurent Désiré Kabila ye bendenge moko Joseph Kabila ye bato abiato zue elenge ana posa kote misa Congo Congo ke liboso na bokonjo ya yende Congo e pomoki kanyake eleki koleka yango tozongi sima yango yokomo yoka ntembo ya motema pati soko bato abandaka babandaka kosaila bandaka anu batiro mbele yo toyembaka su yango na futur te na lobite mbe bato asu akuma komola ndako ototongi ba ete lototongi ba l'hôpital ototongi kolia ototongi e ezali nde po banda 60 bato basali nini kopomola be kopomola ba o ba ye asuka oyo bango batimboli nde mabulu bakena nyonso lokwa nde batimbo mabulu lokwa nde bateki je kamine mobimba kopanza ngo nda monda mokozwa misoa je kamine ko kende ko tena na mikili ya libanda nu batiro ezana tina yango toko banda yango bana lobi bakomona ke batata bayemba kinzembo ana tina Merci beaucoup, Mike Mukebayi. Tokoze la gouvernement ya Bruno Tshibala. Bapesi Sami Badibanga un mois ya kolia ofele muto akoloba likamunaye azate na batunaye. Au moins ministre aux relations avec les rassemblements otoyokaki ameti koloba lisusu grand-mère. Lelo Conseil de sécurité à Koloba. Monisco à Koloba. Batumisusu à Koloba. Est-ce que sortie, dernière sortie, il y a Conseil de sécurité en rapport avec les accords? Et ça, nous déclaration, basalaka, tu as dit qu'on changeait quelque chose. Nous avons dit que les gens, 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 nous avons Et là, il y a un Kabila a vu mon sala, il y a un colombo, ça m'a bien opposition comme je pas naïf. A tel Tshibala a vu mon mabé. Moto, tu comprends, tu as dit que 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 tu as dit Topesie le monde. Wa bato ako balokasa ya senko ya lokasa senko te accord te ezali résolution 2348 oyo Kabila sali abuki mobeko ya conseil de sécurité bisote conseil de sécurité monte côté le melaye to yebisi mingi penda mingi matondo po biso to ko pema abunda ye mona conseil de sécurité ya makasa ko bunda conseil de sécurité akokate ndeko Conseil de sécurité, ce quoi ça, Zumokano, à Kendanango Bete Nasuka, Yosa le Lombe, Potelem. Kasitango Nakotala, Nendebo Lemo pour conduire Zanango, Namoin Zabako Boudé, Conseil de sécurité, Bana Motoni, Namokido, à Simbakabango, Nkita Eko le Koufa, Mampinga et Koufa, Nzala Namboka, Nebako Boudé, Tumas, Conseil de sécurité, Mokano, Wana, Oe, Utiko, Koya, Lobby. Lobby au Utokoya, au Yobanda, Batobandu, au Conseil de sécurité, au Bakite, Conseil de sécurité, au Bilo Babi, Belo Kasaya Senko, Belle résolution 2348, Yangonde et Lobami. Kabila, Yoki Angona Banze, Sika Zali, Sali, Malin, Nanzoto, Abi Motindo, Nini Motona, Kendako, Zesu, Chiba, la collection Angonga. Et comme il bête, Atiaye, Baza Moua Mikolo, et Bongo Simad. Wana ezali mokano au conseil de sécurité. Atia Elibanda, Mike Nazozongi Panayo, Daniel Safou, Akotia Elibanda, mais entre-temps, Ngonga Tokomi déjà na mois de mai. Balobi élection, il faut salement, selon accord. Nasuka Mbula Oyo. Sikoyo. Si lelo, Bapesa Kibiso, 3 mois ya Sami Badibanga Baba Kiselie, 1 mois ya bonus. Lelo, Tozana Tshibala. Est-il possible ya que Essa le Mayango ya mibale bango bazolo bana majorité qui côté la République démocratique n'est pas sous tutelle des Nations Unies Daniel Safou zo monate que
ezaka makelele ya pamba to distraction communauté internationale na conseil de sécurité ba komemela ya mbona pesa biyano na motuna nayo na sengela kina kangelo komoko na motuno tuna kinde konanga mukebai na liloba yo loba kilobi batikeli sami un mois ya bure alia nae amelane supu andakala amela supu antaba amela supu ipopotamu buje bimena libumu te bozangi kokamba mboka mboka bakambaka yango bongo bongo na administration tomona kango utakala te soki premier ministre longwe ba secrétaire général nde batikali kokamba mboka o babengi administration bango babomi administration administration na mboka ekufi tale loko yo lobi ya ya hymne national nous bâtirons mais tango bango ba bimi na nzela masolo ya indépendance ba mipesa kibongo makambo boni misato na bozongi na biso na mboka ah tozuli panda tozala na police ya makasi tozala bongo na armée ya makasi tozala pe na administration ya makasi tala biloko misato o ba bimaka nango na table ronde total tozala police ya makasi tozala police ya makasi te bako lia malamu te bako kipe ba police ya mboka te police ya mboka zali moto pamba nde balobi na français quel est le statut social d'un policier ou d'un militaire? 0%. Toye, administration zali wa, administration zali te. Soki administration zala ki, nde konabiso Sami Badibanga. Otiko, onga la benga ke mingi, Sami Badibanga. A otiko zwa, libundu kulu, nanzela misala nae, oba bengi na falase, 3 mois de chèque. À celle de l'eau, comme on a dit, à la colonie, à la falaise, dans les stratosphères. Ce qui a dit, c'est ça. Tant que mon compte, à l'ongoli premier ministre, à tes premier ministre, ne le croit pas, na passage, wana, ba cause là, ba installer premier ministre, administration de Moutéko Sala, ba secrétaire général de Moutéko Sala, ba kenda ba secrétaire général, ba sala galisou souni, ba zipa bango. Et du coup, le bâti, régime ou en déco Kabila, et bon, il y a administration. Beaucoup ont une administration. Ils ont beaucoup de fandis de couleur ton essence. Ils ont beaucoup de fandis de couleur en gondouka essence. Beaucoup ont des bossotes. Beaucoup ont des bossotes dans l'administration. On est là qui, na fongola qui, moi, parenthèse, na on de konanga. Tozongi n'a de konanga. Tibala. Na comment on va bien à Tibala. Akosala te. Ce qui est akosala. Monsala est akosala. Akobundana conseil de sécurité. A kobundana biso peuple congolais a ko gérer ba marche na ba ville morte et ko zala en quantité mokolo ya bandika ka premier ministre mba ville morte mokolo ya zobi mami balazo moto kana marche a ko sala sikani a ko sala ke sika mokote nana na tibala e biba stratégie o moni le lote na RTNC bisika bazaji ko lakisa tout celui qui tentait de manifester ba jeune ceux qui obimi pour nous manifester, balobi les jeunes drogués, les jeunes drogués. Les gens bazo les tchabango parce que bazo soutenir tchibala balobi non voilà. Bape si bango RTN c'est parce que système ouébika. Finga, boma, bomisa yiba, allez wano ke libo. Donc les gens, toi corrige à moi erreur wano. Et ça RTN c'était. RTN c'est zali, moko eloko pour nous consunga ba imboka. Et zali, moko eloko ya ba imboka. Ils allaient accompagner Baïmboka. Benga Rango, la voix d'Isaïr. Ozerte. Ozerte, la voix d'Isaïr. Pambate, ils allaient à la voix d'Isaïr. Ils allaient à l'élo. Au Bendengemo. Bah, comme il coûte les sous. Dans le Kouta, dans le Batoua Kanyaka, dans le Batoua Soukou, Benga Kango, la voix d'Isaïr. Ils allaient à RTNCT. Mon collègue, comme à RTNC, et que ça a bon dans le Kousunga. Mboka. Baïmboka. La voix du peuple. On est commis la voix du peuple. Mais les lois, ils la voix d'Isaïr. Ils ont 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 la voix d'Isaïr. Conseil de sécurité. Au bakino bako benga yango, to ba benga yango bloc et cadena. Ndeko Kabila ko bougete. Bitumba na biso, biso ne ba nyokolaka. Soko lingo bi machare bi. Soko lingo monduke bi. Lokola monduke yango, to na ba char yango bango ba somba na mbongo na bango ya poche.
Et ça, mon abisso peuple. Bisso peuple n'est pas le cas. Ah, bisso alors. Ah, Baba Luke la bisso de sous. A cosa la thé. Pouvoir Oyo à Kabila, Oyo Tiwapi. Tango Laurent Désiré Kabila Koufi. Kabila comme président de l'Olengeni. Bisso peuple, t'es un bisso peuple. Ne bangoukouna ba mindelete. Ba américains. Bangoum d'abarochei. Ba lui Michel. Bangoum barochei. Et comme boni boni. Ba eba tchaka au lobby. Le loba lingio li susute, tala makambo ya Nzambe. E kumi makambo ya Nzambe, Nzambe telemi po na Kongo. Likambo ya Kongo, eza su likambo na biso ba kongolete. Ndenge mbale beleto lobaka, bino bande kwa diaspora, nande kwa na biso Moïse Katumbi, bobunda, po na kocha bongo Kongo, ne balobi na falanse, inscri le Kongo si l'agenda international. E simbi, le lo likambo ya Kongo komi ya monde entier. Monde entier ba komi kotala likambo ya Kongo. Bango Kabila, Naba ndekomende, naba obin, bako bundana conseil de sécurité. Omonite, bakena nzela lobbying, omoni mbongo belen pate belen ba memi kuna na Washington, 5 millions. Soko ke kota l'hôpital a Kitambo, okolo kanama. Oke kota l'hôpital a mama, mwana la benga, okomo hôpital a Banyao. E komo salite, yoza la malade oke na hôpital, o bati sou malade yususu. Me mbongo wana, bako bongo selango nzela te, bako sunga bandeko nabiso ya bansenya te, Mbongo bako mbango pona kaka babate la Kabila ata mande Cécile aza la kaseko na seko kukungwendo wazabanga oh. Daniel Safu wana oyebi oyo aza Joseph Désiré Mobutu aza Joseph Kabila oyo general major oyo na mbo kunanga na za kuna team nazo zonga nazo tunabui na minute oyo monite ke sami wana zoloba Azana soutien ya bato ya rassemblement d'ailleurs azana bato ya rassemblement ebele lobby oyoka ki déjà lisanga bongang abeti a lobby babim et comme plateforme plateforme rassemble ti sekediste 4 so yoka yoka nan bon kuna bazana ba Joseph Olengankoy bazakuna na ba ingele photo bazakuna na ba Roger Lumbala parce qu'on est belé, Tibala quand même, tout le monde le reconnaît comme tel. Deko, na lingina limbola malamu, yambona poma na zungi sa motuna na yo, na lingi ba imboka bazola ndanga iba eba, batoni ou bazelinga ba kambamboka. Na beta moi li solo amoke, eza li sesete li solo a solo. Ouais. Mamale ki ya li sanga bonganga akokufa, nzamba koza bomo ina ye. Mamale ki a fandi bongo wapi, na mbandaka. Li sanga bonganga kolongola, nzoto ya kondo, Aye nango tena Kinshasa et bien bale ko lela mawapi na fikini tunanga ipona nini bongo kuna zwa kaniaka batu ba kotiser na kangi parenthèse zaka di solo mais ngana zui matanga ya mama kulutu na ngako ele bien ndela venir na ba ye na butu aye na mo toke lelo na zui o apesi ye mbongo bon soki lelo lingo ko na futa kanda kuna yo lingo Non, Nalemba dit, vous avez quand même la 2000 chaque fin du mois. Je ne voulais pas répondre à ça parce que, au moins, il y a des journalistes, yote, mes collègues, non, Moussous Bazagi, oh non, ma fille, après, ministre locataire, Nana Yebike, pour avoir été quand même à l'Assemblée, depuis ma conférence, Nani, aujourd'hui, je ne peux pas dire que Naza locataire, impossible. Ça, je ne peux pas le dire. Nago Bakissa. Au moins, il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont très bêtes. Il y a des gens qui sont Mama wana akamati abengi mobile na ye sayoli sanga. Oyebi sayo abengi nani? Abengi kimbuta. Bazaki na moninga bine likamba soni boyoko benga kimbuta mota majorite. Yo moto pozo benga ye oko futa ndako ya mwasi na otu mebabi misao na ndako oko benga kimbuta bine. Yo yebi politiki tabi. Ebongo eza politiki. Nde abengi kimbuta. Kimbuta benga bugumeza ba yo. Oko saka anonorabe. Tika mwasi na ye na ndako. Oko yoka likamba wana. Député et opposition. Zolanda, ils allaient à Moutou, Batoualande Kabila, ils ont traité Nabango. Bafossaire, Batoté. Non, mais ils ont quand même la Syrie. Dans la Kissi, bon moto, Mototé. Bon moto. Bambate, ils allaient à Kongo. Ils ont président, ils ont traité Nabatabongo.
Non, mais il y a quand même au bazo préparé comme président à Sensa Joseph Olengankoy. Quand même c'est voilà la Natali Sioli solo. Ba imboka ba Rolanda, ba yeba, ba tonino yo, ba komela soupe na combo ya population. Au moni li solo de kwa bakisi anda kote, abengi kimbuta. On a sali sa. On a bon moto, on a ki bon moto te. On a ki bon moto te. Mais yo yebi politique. Et zalen lwana, hein? Yo yebi politique. Kasi politique yo yo. Politique le politique balobi yango balobi zali science ya kokamba cité te omoni omoni zali nazo kosa yo oh eh nazo loba oh wane komeza nazo sale politique ah wane komeza leli ya kaniaka ya soupe ndenge ndeko nanga wane komeza ya kaniaka na soupe na tiki mwali solo wana na kelisko na nzela ya lisanga ndeko nanga rassemblement zali ba plateforme eza ba individualité eza ba plateforme. Mais bino sikoyo bozui rassemblement te bozui ba individu ba plateforme etikali ba twena ezalo lenga nkoyo ezala lisanga bonganga bazali kaka ba individu te bazali bato oyo ba koti na rassemblement na nzela ya ba plateforme na bango okomona kuna dynamique okomona kuna AR okomona kuna G7 okomona kuna OBCIDPS ndeza kuna comme parti webi puissance IDPS webi monena IDPS oto lobaka tango nyoso IDPS neko bikisaka mboka o omikole koyaka pamba te ezali sous parti te e komi bongo secte kuna tosambela kabe mokongwa nzuku tisekedi wa mulumba menda lobaka bazo manipuler ngala lobaka ba manipula kabiso te tokoma ba mvute tisekedi amvuta biso tale bembe ko bundati lelo e bemba moto abundi na bomo ya bundi na bomo nda kufi et bembenezo continue ko bunda ne balobi na français le cadavre de Tshisekedi dégage une vibration incalculable et bemba ko bunda na bango le 12 bembe koya tobeta cette sikan le 12 kondo akoya awa le mahatma tata mboka oyo na zongi na likambona tala lokuta et siko bazwa ba plateforme bake ne ko signer bango bazu ba individu ba plateforme etikali moko alokuta liboso erreur politique erreur grave tale sika ba komema ndeko kabila ba komema ye akende bongo masolo na bato ba sengelite ba komema ye ou bien ba kotosa instruction na ye ne kotosa kotosa bongo moto akoyebisa kabino makambo o ezala nzela te bino bokoyebisa te ke non ndeko zala mobunga tango bako ebise toza na mobunga bato bako mema ye ye moto moko lelo na falase balobi la fédération d'intelligence na majorité présidentielle fédération d'intelligence ezate kaka moto moko so alobi okozala pe na raison pamba te erreur basalaka ya autorité morale ezalaka te autorité ya morale ya moto azalaka te yango bazalaka kati ya libunga te soki balobi bino bazongisi iyo mende iyo obin iyo atundu iyo eza bongo te yango esika tolobaka ndeko Moïse Katumbi na bandeko ya G7 baza mibali mokolo kabila lobaka Moïse Katumbi aboyi koloba iyo ayebisi ye tozonga na likambo ya penalty tobeti penalty ya liboso tobeti penalty ya mibale mobali ye wana mibali nde bango wana Bapierre Lumbi baza mibali pamba te esika baloba iyo balobi te biso toloba iyo te toke de bongo mema biso na nzela maponami donc likambo ya kolobate olenga nkoyi lisanga bobanganga na politiki babengi yango na politiki ya solo politiki ya nzela ya kelasi oyo kotanga na science politique babengi yango escroquerie politique babengi yango montage politique ozona na ngai bakei bongo pe ko signer arrangement particulier et si kande ko beti di solo ya mwasi nga na beti di solo mamalika kufaki na mbandaka tina na ngoni tout la kisa degré moral ya bato bino moke ko signer bino nyonso bato akanyaka bino nyonso bato ya soupe we la caution morale inga kozala ba papa episko na busu ba yete ba diplomate ba yete mais ba mupe ba lobby na bango ke bino bokende côté ya bato boko kaki masolote yango bokinake pa rais 100% bolobi zwa mukumba na yo biso to kokite boni ni boko zongisaka ba mu petit lelo na makambo ango bango bakokate Daniel Saf avant que nazonga ipa mike ba mu pe bazana makambo wana soko bino bosali likambo
sans que bamoun pe baza na kati ba papa épiscopo na biso ba papa na biso ya molimo ta l'autorité morale ya solo solo yango oya bangwa kinga kati on ezalo kuta ya kokosa moto kono zwa kaniaka autorité morale ya lokuta biso ba tondimi Yesu tondimi Maria tondimi Ecclesia bango baza ba papa na biso ya milimo et sika ba papa milimo bazalite pamba tete oyebi baeba kokamba biso lelo baza na bimundeli mibale lokuta na corruption lokuta lokuta tala na nzela lokuta na bango lelo ba komisa olenga nkoyi opposant leader politique amune na mboka tala na nzela na bango opposant papa na opposant wa yoko wanga na olenga na wanga ni aza opposant ndenge ni na kolakisa aza opposant touti na Sun City moto basali ba bendaka bongo makambo bandi lelo olenga nkoyi leka na television te batindi avion pour la Tshisekedi aya Tshisekedi aya te nde zaidi ngoma koleka bango wana ozui olenga nkoyi ozui ingele photo ozui eve mwakasa bango bato zaidi ngoma te toto bibi na sala ba wanga na kati ba wanga ni Tshisekedi yango elo ba wanga yango na lobi na nzela emission na beti sete Roger Lumbala olenga nkoyi botika komba Tshisekedi botika komba Tshisekedi botia ba komba batata na bino na bakoko na bino ezate mukemuke même tiba la tika komba Tshisekedi Tshisekedi azaki yo ebite ke komba Tshisekedi na ya Moïse za musala Tshisekedi linyoza musala atake ba komba kombo yango tala na Natali sayo kosho mura na batu wane zali te bazali bato bazana nzela te mais bino boko kende boko kwa batu wana bo pesa biso lelo bakomba opposant yo bio ndeko lenga ko ya salaka detournement ya babisite wana za ministre transport lelo komi moto Kabila bosen moto ya lingo komi sa moto aza moto yo atumba zamba na nzela detournement ya babisi tobosani yango tobosani ete lelo yo pasio tokaki toko zela Tshisekedi komi vice president basali manevre na bango ya nungu nungu zaidi ngoma leki lelo zaidi ngoma zana bomo itetala recompense mwana na ya komi ministre mboka ngo beboye papa melaki supu yo pe mwana ya komela supu gouvernement yango ne koyi oligarchie na kanisi voilà na zozonge pana yo Daniel Safu Mike Mukebayi basango pe en tout cas ta soki bolobeli bango moyen te hein ya liboso ba koki makambute ya mibale ba kei balobi bo sala enquête si dossier ya Moïse Katumbi Jean-Claude Muyambo et puis na ya Jomi Dongala baba Kisawan au lieu ba kende ko pesa chef de l'état mbala moko ebimi na media zo mona te ke bango bazo trahi liboso tena ya nanga beto liso mo moke mo susu na makambo boko beta o na kotanga komo na ete a kuluto ayebi akei concertation o ezaka po ba kendo tia Kabila bokondia seko leki na e Jean Claude Vemba tu abi kuluto na yo po ke concertation bi yo kosaka nanga te yo za musa na Assemblée Nationale oyoki ni kamboza wana Ok, il y a un colo à Kopesa Legi. Le cabinet Kulutu, n'a yo po ke concert à Chabi yo. Kosa nangate yo za mousana sa. Kulo gana chome. Gana chome. Oyoki, oyo nako tanga komone ayebi. Tango na tangi na komba jako vemba ayebi ndenge na tangi. Lape na ayebi moto. Oyoki ngayi ba mousu na kotanga kayi. Po mone loko batu wako luka kakuna. Kati na ayebi siyo likama ba mupo yoko loba. Mupa sali ikambo na ye. Asirisi. Banda. Sanza ya misato, oba bi sanza ya mars. Pe mokolo ya misato ya sanza ya mars, de 3 mars. Baka mati rapport wana, ba pesi Kabila. Yango mboka yango, ezaka so Kabila kosoli, biso kosoli. Soko miyoye kangi ye, biso pesi ngete kanga biso. Banda ba pesaka ye rapport, asaka nango nini. Rapport wana soko ebimi, ebimi be kune pana ye. Oh, oh bako pauvre c'est que les tabis misango manaka et bongo aboka Alain André Atundu Liongazo regretta lobi musala ba mupe bazo sala ezala manako tuna yo tango ba pesa ki yango sanza mobimba yango ba pesi ye poava nango ba pesa ye le 3 mars était le lot to komi le 5 2 mois sanza mobimba mi balé mi ba sanza mi sanza mi balé ngala ko bango oko kanga sanza mi balé yango wana mboka ba konza ngo na mibeko na baba lokota li français na ba principe na ba règle to ba konza mboka na ba yo o ba bengi mais bonde Kabila lingi ndenge to komema ba pesio mokanda ba pesio loko sanza mi bal e bimeli be pa na ye po je so kwa zoka yango ta sa yango mosala o ba pesela ka yango beli kambo se siri e bimi na ndako na ye bimi eska mosute wane zali nko bato wana oyo bakomi bango na kati ya mokanda Moïse azali banda
Jean-Claude Moyambo na boloko wa Diomi Wal bango sika ezali oto yokana kina bango na bato kuna na senu ko moto ko kata likambo to e komi sika kabila ba pese mukanda avant de li yango te bakonza kamboka to yokani to bitwa tata episcopo basa mosa tango ba pese mosa ba kati likambo yo tangeli ba imbo ka likambo wa mukanda wa na ebimi na ndako na bango ebimi esika mosu te ebimi bena ndako kwa kabila pour ça il n'engo sansa mi balé et vous me les pas naier soko abimisa ki ango kala likambwisira kasi ni solo pe zali a wezate ke mokanda wana pona nini ebimi lelo pona nini ebima kilobite ebimi nanda kwa kabila ndene nako ba ya solo ebimi kasi likambwisa ya bito yokana ki biso na binu te batata ba episcopo basa musala sika basa musala tokata likambote tokata likambo Moïse azwa pepo azonga kisasa. De quoi Jean-Claude Moyambo a bimé Boloko? Pour toko le baka kawana toko le bandeko Moïse Katumbi. Toko le baka ndeko Jean-Claude Moyambo. Mais toko tanga bato mosusu te. Diongo wana za Boloko pour les Kamboni. Les Kamboni ba nzate. Bato ya Moïse o bakanga na kone na Rome. Bakangi bangos. Mobu mobimbese leki. Bango bazaki, babi bango bazaka ya ba deteni politiko ya ya nzere. Bango bazawa kama kambo ya droit commun te. Bako manziamo na boloko na ba Moïse Monidela. Ba Monidela ba bima boloko. Bango ba Chibala ya bima na boloko ndeni. Bongo ba manifester ba combattant ya le 19 septembre. Bango ba za wana. Oyoki ngai likambo ezali wana. Mboka ezali te ngai mukebai na komi lokwa ndunda. Kabila sa ilanga lokwa ndunda. Bokamati nga botye na boloko si mabotuni ba ira sambema. Soko bolingi to tika e boko pesa biso ninga komi ndunda ya koteka. Bakangaga moto so moto sa imabe moto sa elo kote bo tina boloko pe bo komi ko sa moto mombongo bo komo tuna bo soko bo lingi to zonge sabino Moïse bino bo kope sa biso nini a moto boko kamata ko andunda te kote ka ko tuna ba pe sabino eloko na sima ya kope sa e kobi maboloko eza solo na zonga epana yo Mike Mukebai mais il faut to signaler ici que kapona bakoro Roger Lumbala zonga na mboka oyo Dominika tebe katoto azongi azongi na mboka oyo. Tikala na bisa ndo de koleze. Tango ko ba katebe katete azongi. Katebe azali bena likambo moko oyo ndako wana. We. Ndako wana ba kuto ba tenda ko wana Moïse asali mikanda lokuta. Ndako wana biloko katebe moto za kana kati. We. Katebe lo baba ndapo to ba tenda ko wana za. Ya ye. Ye wana ye batuna ye ata eloko moko batuni yete ye bazwi bayambiye ouais. Ndako wana kako kotanga ndako wana ndako wana babite Moïse sa mikanda ya lokuta ndako wana balobite yango muyambo ateki ndako wana ezana mokona ngo mosusu o grec wana abipete ndako eza yangai sika ndako ngo likambo ngo ezaka nini stupisa ngo ngasiko na komi ko banga bako ya kotanga ngape na kacha ndako wana parce que soki balingi bakanga yo deke babambio ndako wana yeba ke condamnation tolobike Freddy Kita oyo azalaki na Jomi Dongala pe azongi akoma ki koleka na ba chaîne nyonzo ba France 24 exilé politique azongi to ya tay loko mokote mais ça pose problème nazai pana yo Daniel na moni ozo senga na beta mo sete ndambo ndo kolanga ipamba te ezali kambu ya solo pe ya pasi soko zui maye banquette ba papé bisko basali tanga mokanda ba papé bisko balobini balobi bongo makambo mibale ya motu ya onga la kangi moto mosusu akomona misa toto mine menga la kangi mibale ya yambo batali si na baimboka te likambuye na eza bongo lokuta likambu ya Moïse Katumbi likambu ya Moyamu atande ko greco bakende ko kundola balobate biso to ntokanga batuye yo lo babongo yo mokolo ndako bakei banquete kuna na mboka ya grec balakisike ndeko grec wala makambo ya ndako wala italie te me bongo justice abiso etingami be na likambo na ponani kanga Daniel kanga Mukebai osola nanga zolana siri Daniel soki balingi bakanga mutu bakendaka na sans wana te allo umukamate pale parce que kuna eza kanga mutu te umukamate pale Bala moko wana doni amushimbirika wala passage mupati yango nengako bagisa Daniel nengako bagisa eloko moko tango koba ndenge wana ponga na awa na sepe boloko na mwende bakangi batwe babakisa ka umufunge umutie ndani umutie ndani kamata ye tia ye siko balobi
Oh, moi, je suis dans l'émission. Si vous avez une chaîne qui est en train de se faire, vous avez un local qui est en train de se faire. Vous avez un local Soko kuna moto moko o yaza kuna likolo a bengabi yo landi emission endeko lesé té tango ba bengi ebongo ino ba kanga yango kanga yango oko oka makambo ndeko lesé akoloba ba yebi si eta kanga tango ka ba bengi ebongo ya bengi bato benga ka bato nini o ya télé concite oui wana ba koma yeso ka ba bengi likoba bi Yoko landa makambo les airs ko lobate osa wapi na ngongo yo wali bosu etando ekete yee sika zaki ata landite abengi tele constabi kata mchekaneza mpati yango e sini procedure te to awa to ate moko musu sele ko kozanga de kwereze soko eloko wana nde zangi bokonja kabila eloko ezanga ebango kosomba nzambe Soko basi basomba nzambe ingaza mukumbu est-ce que bato a pouvoir Elinga... Mike est-ce que bazana mbongo akosomba mutu parce que mutu asomba ka bato ezaka Moïse mutu azaka na mbongo akosomba bato ezaka mo... deko défendre mboka oyo olobi yo comme Moïse apese mbongo ba opposa nyoso oyo oyo basi bazizuwan deko olobi Moïse apese mbongo bango bazaka na mbongo te deko toko lobate bakosomba bato yo Daniel Tongai, nan okuta na bangote ba ko bisote oko le kisangonga pamba yake pa ina bisote okokufa mobola basomba ka ba toa waloko a motoneti na wendi basomi moto balakiye babi yaka oza bokondi obika tanda ko vanda ko vanda bwete yango na bisoba itikala kite basoma nzambe benga bandola mukamuko swabi yo elekeze le to ko peso mo pepete di longola mo pepe na ndako na lopango eze ba bendi mo pepe Yo bina ko kufa bozo bisa mo pepe. Bisa na ko sala yo. Ya ko sala. Ko sala na beta sete mo moke. Na linyo mo moke kaka. Na ko zonga na ngame. Kur konsiso e pa bisa biso. Na bino tibala. Bino tibala. A déclaré combien na ba bien na kuna. Pa mo beko likunze lo bite. So ko mi mo konzi ke mo déclaré. Mais pona kulutu na biso a ko déclaré garantie locative na. Kur konsiso e bisa biso. Tu as dit que tu as déclaré. Pamba te lobi tanga kolongwa to lobata yibaki et puis procureur a ebisa biso ke liberté pesa ye ya provisoire yaka provisoire procureur ndekweleze wapi procureur oui na ebisa yo eloko moko biso mae na biso ekima ki biso tango chibala ko maboloko chibaba pesa ye liberté provisoire te biso nde totala ki te chibala liboso ta maboloko basi bayokana ke bakote ministre yango batonyo so babima maboloko Moïse Monidela boloko makambo ya politique ba memaka bango ba benga yango na chambre du conseil ba sambisi ye ba pesi liberté provisoire tiba ba yebisaka e kanga biloko na obima tiba na lekala nzela wana tiba na lekala nzela chambre du conseil te ba mosusu wana po batungisa bango ba pesi mwa mokanda ba liberté provisoire boye soko lingo ba babi yo yebite ko liberté provisoire ozana singana kingo tiba ba bimisa ye be ko benga babi Bozoye bobimisaye et ngikolo bate tango yaki na boloko tango bayaka komona ina butu pote ba pesa e bonga ya ministre yambo asa yokana ina bango bi bobimisanga sikote bato bakomona te bosombi ngai botika ngai tango na kobima mbuta muntu akosepa tenga na mobali na boyaki elaka obino pesa ki ngai e bongo sima botia ngai eloko sami yango wala Chibala le kala nzaya liberté provisoire te. Donc ce qui est ça quand ya ba bracelet mbele chibala za na bracelet na. Na lobi na yo? Mais les na beta sete mbale bela bamba te lo kouter le kimingia. Ba baimbo ka baeba. Chibala kenda ka bongo na nzela ide pes ki basa. Moto ko contredit nga zalite. Chibala o bako bato bako 10 sa 38 carrière. Lo kouta ba bosa na ko chaye na dite. Chibala zali moto alelo te na nzela soupu. Atika ka bongo mbuta mutu chisekedi. Akenda kabona nzela kibasa. Wewe parce que parce que ya ba polémique ya ni ya banini to zaki pe komona. Ya ngo nzela wana ko kende kusala IDPS kibasa maliba ezan nzela kanyaka. Ezaki nzela balimbisa mbuta mbutu tshisekedi. Me mbuta mbutu ninga zalaki mahatma mokongwa nzoku.
ce qui est Mati Bakoi qui cathédrale de la résistance. Ah, mon congolais, tu bala, batika lokuta, biso ba et toi, bide pes, dina mokua, tokolo balabino, tu bala bandi ko tumba zamba le lote, a tumba kazamba la mobo na bomo ya tisekeli deja, a kenda kabon en zela kanyaka, ya ide pes ki basa maliba, batika lokuta ya 36 ans. Linga ko bakisali kambo moko wana, na mibutu tukumisato na motoba o chiba ya sali. Batoba koye bate loko moko ezali wana. Moto asali mibu tukumi sato. Na motoba. O abenga lokota yali falanse. 36 ans. E ingo bate ye moto aleki bate yon soma. Kasi na ide pesi si machisekeni. E sengela ki te tango akeyi. Tomona te. Akumi bato na ye ake na bango. Akebe ime. Bongo siko mibu yango tukumi sato. Na motoba ye mosani. Yali bungu tulu. Ya zero. Yali kuta. Esengela kite to poye moto mosusu nani ya zakuna na mibumi tukumisato na moto. Be ye mokote moto ko beta ngoto. Woko ganga. Ya zalaka moto te loko babenga lokota ifansye leader politique. Aka moto babenga lokota ifansye souffleur. Ye soko babiche li kamboya ye bisi mbuta moto ana litoyi. Awa kabila zui yende kole la kabila yangwane ye makasi. Aye komona te sami ya zaka mwa makasi. Oh, penza, donc, oh, lembele ko le kasami. C'est pas possible. Lembele, penza, lembele. Oh. Yo, comme on a te monte mon bimbalingo, la kisate ya na bato na simanae, a keko sa manifestation wapi. Ben a ron point si pe lemba te na fikin. Oyo ki li sorote. Oyo ki ngay. Mon papa e le nyongwa mapa. Te papa e nyongwa na nga mapa 7000. Oyo ki angote. Oh, misu so a 200 francs. A bele le nyongwa mapa. 200 francs na nga ya li. Tanze la kabila ko meme la biso. Moto a commis premier ministre, ba belele nyongwa mapa, ya 7500. Papa, papa, la romano, pour commis mon conti, nyongwa la mapa. A ta la vie, c'est secrétaire, et abi, maman a colo ba vérité. Vous payez 300 dollars. Ozola la naï, ozola la marambuya soni. Bébé, mon colouana, meeting, oyo, a kenaga loko la kacher, nambunda, ba kacher, ba ding, loko, nana kacher, la diaka la moka. Pour caboler la mobile, il y a des gens qui ont été mis en moto, ils ont été mis en moto. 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 Ils ont été Il y a un peu de temps pour la démocratie. Il y a un peu de temps pour la soldat. Il y a un peu de temps pour la rébellion. Si on a un peu de temps pour la moto, il y a un solo, un moto à l'okuta. Il y a un peu de temps pour la finga Félix. Il y a un peu de temps pour la moto. Bolanda qui Félix na top Congo. Falancé, Fanda, au moins à moi, à mon balle, à mon balle, à mon conti. Ako kita aéroport, ba juin se ba tandi micro, ba ba ko kambabiso, boni boni baloba na aéroport, boni balobi na mboko, batika mwa na mokongo nzoko. Oh biso le loto moni. Siko, zela na sisa. Oui. Na sisa. Oui, nazo chayo kama mboko. Ezali ba kupo na rojo lumbal. Oui, mais ta bisa ba lo ba tunie. Journaliste moko atunie alobi mo. Yo zo soutenir olengankoi. Olengankoi atanga wapi? Yo ka réponse. Olengankoi alobi biso ke ye atanga na Amérique. Que alobaka anglais makasi. Aujourd'hui, on a atteint en Amérique, alobaka anglais makasi. Et en plus, ayaki koloba dernièrement que a défendu Daka devant ba docteur en droit et qu'il a fait une licence en droit. Yo, ngatem tu na yoka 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 yoka. Zelo tika kupata makani sika kwa yoka likambona hivyo olobi likambo moko amotuya. Nana hivi masolo na bango moko mzuto kuvanda abeto masolo. Balobi to yengankoi atanga ni tajini abaka angli. Tokei wapi tokei na dialoga ente kongole na 2002. Kuna dialoga ente kongole moto akoloba kuna akoloba angli. Ketumile masire bakoloba angli. Biso bato toka lokota angelete. Tokamati biloko batega mato ipoto oka na franse. Ole ngape ipe koi pa kamati pe atire mato. Yeba vita lo bakange, alo bakange, motoko bange, bise bato ya franse to zui, o babenga ka ba traducteur, écouteur, to tiet, potako ko tiabwe, bako sa traduction. Yepe moto alo bakange,
Ayoka gangre, azue loko wana tena matote ya bosa na bi. Mwana langaya, mwana langaza maele mingi. Ayoka moko na kona otanga kombote. Ako le bana TV. Vous prenez les crassas. Mwana bi papa, on dit les crassas ou les crachas. Mwana. Bangonde bali bako mwa konza mboka. Seke yo koma président république. Voilà, Daniel Safou na Mike, ce qui toke za yi to ten sao. Na fongola mwa, mwa di se sa moke, di se sa moke. Maurice Grévis a za langambwa, ya Brazzaville. Oui, Maurice Grévis, oui, a koma grammaire française, a za langambwa. A bila ko kati sa, pour la kanga, ba yi politique ya Congo, ba kolo ba français mabe, ba foti kili kili. Oh, le baboué, oh, l'autre là, l'autre là. Non, ok, ma maman a bien crassaté. Oui. Moi, on a corrigé. Oui. Ce que tu n'as pas de combo. Oui, oui, oui. On a fait un peu de sécurité. On a fait un peu de sécurité. Bissot va lietinan, tokotou na yo. La qui s'est dit polomé na yo. Na tengi na de corroger l'umbala. Ale qui n'est tandoué qu'à kofinga. Na mon zete na yé. Hein? Le col à Hitler. A simin zeta koloba. Ce que tu as le bio motamalonga. On a fait un peu de combo. Tu n'as pas de combo. Tu n'as pas de journaliste. De corroger l'umbala. On est comme ça, Nina Rissi. Yoke ya na kozongis. Hotel abo moto batu. Ezali. Na sanza sambo wana na kendeki kotambola na mboka ya Russie na baninga mosusu pona kosomba ka bambala. Me esengeli nalia libanda. Na kosala mosala nini? Ifo na somba mbala. Ndi angwana la kinayi kosomba. Yo, wale eze ya na moto azara nzera, azara buwanya, ne kweleze. Bongo moto wala koleka finga feiti sekedi. Biso to fingi yote. To tali si ba imboka, bo moto na usoke za bo moto, toki uze ya solo. Na nzete, kumone be na nzete, hako loba. Meza ya likambola lina suki sande kweleze. Oui, mena lingi to suki sa meni ya te po important. Na lobele kyo poe moko wa liboso. Ba papa episkopu, ba tali si bongo, jisisi na biso. Et si vous avez un bango, vous avez un bassin, vous avez un bassin, vous avez un magistrat. Mais vous avez un bassin pour vous, vous avez un bassin, vous avez une recommandation, vous avez une mise à liberté immédiate. Il y a Moïse Katoum, na Moyambo. Vous avez une mise à liberté immédiate. Ceux qui ont une majorité, vous avez un bassin pour vous, vous avez un bassin pour vous, vous avez une colonisation. Tala bongo buko babengi conscience africaine eza bongo musala ya ba papa episcopu na biso cardinal malula yé mota ko sangisa ba politique to bunda po mondela kende to zo bongo bonsomi na biso na tango wana ba finga ka bangote église ya ba papa episcopu bauti wapi esiko to komio soki bango ba imba bundisi ba episcopu bakokokate to zo kene na maponami bino bozo kene na maponami. Mais essengeli esali sabiso ne baloba na lokota a français l'infrastructure eze panani église catholique bakela sina bango makambu nyoso ya bango bino sikoyo soki boka na bango te boko kena maponami yango pe kozala na ngote bayimboka bayeba yango pamba te moto azawana ngana benga ke mingi mi kamikazi nanga tala mikoleleke otiko kosa ya zalaki candidat église catholique oh biso nyoso toebi azalaki bongo candidat ya Marini Bodo. Ozola nang biso no soto ebi moto wana soki ya memi biso na election akotumba mboka ye pamba te ndeko nanga nande ko malumalu ape mana kimia bomo ine pe mana kimia na kanisi nanga azali fwa 3 ke malumalu azabongo na complicité ya majorité akotumba biso mboka ame mabiso na election te nanga lenga ke bongo kamikaze Daniel likamwe ya Moïse Katumbi na Muyambo soki bayi politique. Ba moni yango likambo ya nyamu. Ba papa episcopu bakosukisa bango. Pamba te, ba papa episcopu basukisa kakaka. Soki ozui masolo eklese katoliko na nenga mokili. L'église catholique ne balobi na français. L'église a combattu les empereurs. L'église a combattu les rois. L'église a combattu les grands rois bakoya. Bongo oyo pouvoir wa kanyaka ya soupu. Bakobunda bongo na eklese. Bakobunda na episcopu. Mais puisque pour Bakolonga. Voilà, Daniel Sapou, Mike Mukebai, tout ça, vraiment, on a souka, émission à Bissot, mais il faut qu'on aille à Kemakamboaba français ou à Koloba. Et ça attend au Balobi Krasa, Krasa. Krasa. Mais. On a ton message à Yangoti. Ces gens-là, ils ont des mauvais cœurs. Et Batouana, Bazana Moutemabé. Vous sentez que vous êtes réfléchi, mon gars, à l'assemblement.
Bano ba osa dissertation. Eza wana bande konangai, mais eko sala passe. Daniel, Mike, nazaye panayo, nandenge bazali ko puiser dans l'opposition. Est-il possible à que tu espères encore une action d'envergure? Tu espérais quand même quelque chose parce que l'opposition est en train de se vider. Nenka lobi. Kabila Azam Mayele Azo Salama Kamunin. Ce qui a zui batu, Azo ba Germain Kambinga na ba mususuti. Azui bango asilisi bango pema, abwaki ba. Abimisi ba mo pepela ligumu. Azui bango ba oyo oya sami. Kala mingi te akobwaka bango kuna. Bako kende kuna. Oyo ce qui chiba la paix ayé bango. Donc mukim il y a encore à espérer. Est-ce qu'il y a un bon cas? Tu peux espérer. Je suis un homme qui a été un épiscopo. L'épiscopo est aux États-Unis. Il est un homme et pas un secrétaire d'État. Et pas Rex Tillerson. Il est un homme qui a été un Congo. Il est un homme qui a été un épiscopo du Congo. Il est un homme qui a été ba komi lokasa ba pesi kuna lokasa ne bandi ko tambo na banze wa benga ba réseaux sociaux et si e komami te ko si sali kambo ya Congo na mubu oyo soko ba to kabia ba yokite ba yokaka ndeko eleze na zakana kimia soko na oki bato ba ko leka ba ko lobate omonyo opposition ba ko kokai soute opposition ba lembi ba ibo ka capacité de mobilisation ah na sepelaka. Pour les attendre au balobaka bongo, ne basutu kaka. Oyo kingai, ceux qui ba bandite bolembo et koti, ne sika basutu kaka. Na pesa onda kisa. Janvier 2015, mokolo ya le 12, babite batoba kitananzela. Pona kote le malialo électoral, batoba kanzela malongate. Mina kwa be salimi lulu kuna bini abie sili mobeko na bisu eleki eke ina sena epa ya kengo le 19 janvier poso moko sima bato watemi na balabala kabila lengi kabila bibo konjengeko kweya boe bisabango batika bako mobenga bato boe bisabango batika boe bisabango moto anyamu nyamu kame ndia eko bisabato batika nzoka to eba kita sana kabila na nzela wana bandakala tango ko bango babanza ke baimbo kabalali nde tango basutu kaka oyoki abauta koloba baimbo kabalembi balali ta Felix aye moto apesi mbela ate bato batondi oyoki ngai yebaka yango te iloko ezana kati ya mitema na biso yana kati ya mitema bilenge soko esengeli te totelema toko telema soko bato batemba bundate bakosani ba ndima bohumbu ya seko oyo kabila yeli biso yango nde bato bandima ya kozanga misala kozanga mai kozanga lotiriki kozanga kozanga maponomi kalobana c'est par rapport ya journée ya travail fait ya ba travailleurs auto salaki na auto projetaki lundi comme journée ya ba chômeur na ba sans emploi et puis Olobelamo Mouke démarche Oyo Daniel Safou à Bandak, il nous a associé pour marcher contre Kosa la plainte contre Kimbout. Ndeko, Nako le Baboué. Natoka Kimbela na yo, opesi mbela te sengi ba on yon soazanga misaba tema. Mbela ki toko, yango wana to seli kita. Tobi mbela ande kweleze sengeli te mbela wana, bana ki sasaba tema. Pekuna na sima yamboka, na kasai. Na manyema baba koyoka batele mape mokolo wayo likita to sali to lobi boy to koma ko kende mbango batabiso te toke na malembe poto koye belé to longoli yango mokolo ale 8 to tindi yango mokolo ale 15 to lobi te tokunda na mbuta mutu soko to kundi mbuta mutu kwaya nzoto ya mowei ekoya le 12 ekoya mokolo ya mitano ya poso ekoya le 15 to kotelema batonyon so bazanga misa to ande bele kolekate ouais. Pote kabila mona mosala sali mibu zomi ouais. Donc oyebi sai ape ki sali kambo wana te ouais. Ati ndakanya matea yako panza bato amona bato bazangi misala bako kosa kaina lokasa babi bapesi bato misa amona biso to aboni yango to kosenga e aza na kimia to ana mando kite pote kende kuna kosa mobulu ouais. Mokolo ya le 15 oyo nyoso bazangi misala peto lobika baba zangi misate baba misaba zokali futa nini bango pe baya ouais. Toko zala wana tuyonfai poso toko banda toko koma yango to aba to mobulu te
toko koma na kasa, toko pesa kimbuta. E bongo le 15, biso na bango toko kuta na kuna. Toko sa isakabi ya pwa ye babato boni bazangi misala. Eza la basi ya basoda. Eza la bana basoda. Basi ya bapolisye, moutu to azale na misala te. Toko, toko bango bako lo baka soba fandi kuna, malili ekoteli bango te babi, to sali 1 million d'emploi. Moi, mon soeur, 3 millions d'emplois. Bah, après ça, mon quoi. Bisso, bibose, à tout, mon bon, la barbara. Et bon, gobo tang. Mon colo, anato, sengi, mon boulot, zate, toi, la mando, quitte, toko, senga, be, bao, nyon, se ba, mon sate. De quoi, bango, bauto, sala, milou, la bango, ya, le kuta, mon sale, zalite, yango, te relax, bango, talate, mon sale, zalite, milou, au saki, mon colo, yambo. Ya, sans la mitan, ya, milou, la kuta, toko, kuta, les 15 mai. Kimbuta, zana, kimia. Poso yuko banda, toko kumela ye. Soko wana posa tomo na ye, Eliezer hane sika vandaka, Daniel Safu hane sika vandaka yebani, Mike Mukeba hane sika vandaka yebani, babengi sabiso, poto yebi sabango, eloko toiko saa tina na yango nini. Nanzela o yako lobate, balobite, bafunda kimbuta, gana yako mituna, Daniel, soko esengela mite, moto yasi, bafunda Yesus, makambo ese leke bele, na yebi simile makambo andako, 2,300,000 dollars, na buva church o ya sombi mama futi misolo atange una komba commissionnaire mota bato bakwa ko baye moto apesingai sango wana commissionnaire wana ebiye to ebe naye yo misolo lekina maboko naye okimbuta sombi na ba 2,300,000 Daniel na ko ebisa yo na boulevard church yo koloba awa makambo ya ba mituka oye yebako ba bis société wana ya lokuta ya moto Mikande zakate to si tolobe ya likambo wana new transkin. Société ya ville ya Kinshasa kombo na go zaka retranskin. Ndenga zolo babango bala kini na yeni na sombe liyo babis. Ayena bisite moto lokola yo, lokola ngai asombi mituka. Beba kamati mituka bakoti na nzaya ya lokuta. Bapesi leta pote futa mpa kote e futa douane te. Ndenge basaka na mituka mwa ba taxi etambola ka ya ble na jaune. Ebunga. Ebunga. Mituka ya Libanais. Société pe libre. Yango wana. Tango yoko bate senge to kondo funda ye na kwebisa yo na kolanda yo na sima to okendi kasinga na yebiti na te po na yebite soko na ya kokanga ye po moyibi wana ya moyibi alingoba mobimba ya regime moto ya kokanga moninga ate ndenge zwaka awa bapesa ke pai boy ndenge bapesa ke pai boy bazwaka awa maisa kongola ya kolela boyoki bokonjo moto boy bakofuta ye mabe bako benga ye bako bisa samu sabo so lingite to kolongola yo. Il n'y a pas de la passité, pas si à fonctionner. Ce que l'on voit, on a un peu de la bonne. Mais ça, congolais. Mais maman Chantal a démissionné en Qatar. Il y a un peu de la bonne. La passité, l'ongonia. Bah, on peut la carte de Bango, Bazali. Parce que les lots qui ont mis ça, tu vas démissionner. Lobby qu'on a dit, va démissionner. Finalement, va poser la question. Na bina yo longonya na mama Chantal, nanda ki sawa no pesi. Kasinde na ko lobate, bato wana ba bato ko posa ko sa mo sa ya Congo. Na ko mo ba magisa ba zuze ba ko la nanga ba bi e tumba bo bunda ka pona mboka to zali na bino. Ba ko le le ko abiso. Pete ba mosusu ba zangi makasi ya mama Chantal. Kasi ba bene tumba oyo te Congo e bongwana. Ba bene tumba oyo te Congo ya lobby za Congo. Merci Mike. Tozo su ki sana Daniel sa ça fout. Des questions, Anna, en rapport avec journée congolaise des chemins, où tu as décalé en commis pour que tu comme la André, après qui s'abisote, ma cambouya insalubrité na Kinshasa, Mike Alobi, que nous avons la justice, bako kangayete, bon, tu organises marche, mokolo moko pona contre insalubrité, ou bien tu as la nini Daniel? De Konangaï. Rotuna malamu yambote nazongisa ina talisa yo regime lolengeza kotambola onga na benga ka regime ba détournement to moni ndeko kimbuta zui maloba tala ndenge ba ko sambusa mokonzi na bango bango moko bafule kolongwa kabila pesi mbongo mbongo ngo kabila pesi ebimi na nzela nini nde balobi na falancer na circuit financier. Na circuit financier nini. Eza bongo, dotation présidentielle, te bimi bongo na poche. Ndeko nangai, Sénat omoni Sénat, esalaka banquete. Sénat yoko mona te mboka na biso, eza na 10 sous-comptes en dehors à trésor public. Donc mboka, nkite ya mboka, olie bongo kene na trésor public, eko kenaka na bakonto, batwa mokili basali. Na kopesa ndeko nangai, rezoni kambolobia ba magisa,
hein, régime à intimidation, régime à gangster, régime à dictature. Magistrat au salani. Mais bon, ça a fait mi balité. Au la mouki bon, on a démissionné. N'a sa la table, il a la Congo central. N'a te garata ba unité la maille. Biso ba imo kito, que l'on m'a été. Tala magistrat démissionna quand Azamo bali à solo solo. De condamné, n'a si c'est limbisa. Naï ba yo kaka ba ta minute moko n'a pas de iban de koyosan de moke. Tango kimbuta ko loba te bako pesa mituka. Tala passe bateau ya kanyaka bana lokuta oui. Toko somba mituka. Kasi esika o babwa kaka matiti yango. Banda konyo sese kufi. Po bana yango tonga banda ko inyo europeena tonga ki. Boko somba mituka esika babwa kaka matiti. Nda kuwa na esika bateka matiti nyo sese bukani. Hein? Lokuta. Ozolanda. Oza ko sakana la banani. Ozo sakana na zaiko langa langa. Tozo sakana peuple congolais. Ozo na ngai. Mbongo okolobela kabila pesio. Apesio na nzela nini? Babengi yango na lokota ya français détournement. Pamba te mbongo mokonza ko pesa. Fweza la bongo budgetisé. Fweza na circuit normal. Toka ka mokolo monte maréchal olobi, kabaidi wa kabaidi zo mbongo longola ba foule. Ata azalaka mabe. Omuni mabe ba to elekina mabe ya mobutu wa. Yo gouverneur pono longola Bosoto, na kati ya mboko kokamba. Esengeli bongo président république apesa mboko kolongola Bosoto wana. Eza solo wana. Epi obenga ba kamera. Obenga pe ba kamera, osala propagande. Eh. Sala musala. Loko la osale libi so faveur, ndo kande bulona yo. Wana za sou gouverneur te. Atika musala wana. Atika. Tala le kina etandwene nabi. Na sombi bongo bana kini. 50 bis. Lokuta. New transkin. Eza la mokanda mokote. Ndeko keba yo tobeta sete sikana. Allez, Kala qui s'abuse. Société Libosse Zalara. Transkin. Transkin. Ekenda. Ekenda, puis société. Oh, bah, sali nous transi. Wabi Mikanda. Wabi Mikanda na yango. Et Zanga. Tala bako kambambouka na lokuta. Nanzela to banga bango. Kurobela kimbuta te. Yazalaka. Eh, au sommet. Ako kangayo. Bako enlevé yo. Bako empoisonné yo. Bako bomayo. Le loto. Tali bango. Tobi tokoti kabinote. Soke moto moko a telemi pour la mboka. Mboka bako telema. Soki bato mibale ba telemi pour la mboka. Mboka bako telema. Ndeko elezer. Biso misato ndeto zalia. Soki bato to lobi to sala mosala. Ndenge mosale sengeli. Toko telemi sa mboka. Nangina bete sike sika wana. Bo bengi si ba eba sala kate. Oba bengi na lokota falanse ba chomer. Sa se un pays de chomer. 90% bato ba sala kate. Ate oba sala ka. Ba zape ba chomer. Ba futa ka bongo loko nini. Yango bongo to bengi si bango. To bengi si bango te na nzela to komi bayi politiki te. Nenge balobi na falanse, c'est un fait social. Ozo na langai, to bengi si bango baya, bayo ka onde ko elezer, bayo ka onde ko mukebayi, bayo ka onde ko Daniel Saf. Na ba intervenant surprise. Oui. Ya ba ONG de défense des droits de l'homme. Ezali bongo mokolo monene, chomer, amona pe, azali moto na mboka yo. Elobi te lokolo za chomer, okobala te. Lokolo za chomer okobota te. Lokolo za chomer okomela soupe ndakala te. Te ba ya mokolo wana. Totali sabango. Bazali bato. Bazali bato. Bazali ba kolombo kaye. E siko zali chomer atela moto na ete azali patron ya Congo. Azali patron ya Congo. Ozanga mosala, osala kate, kolia mabe, ndako ezali te, esika kolala pasi, bana batanga kate, metiala moto na yo, ozali bongo kolombo kaye. Ozali patron ya Congo. Congolais nyo se sika zali a se pelaka. Babenga ke patron. Me moto ko tuna te. Oh, yo ba ko bengo patron me yo sala rate. Nazali patron ya Congo. Nengo lo baka mwana ko lo pango te. Ozali ko lo pango. Ozala mwana ko lo pango te. Oza ko lo pango. Ko mi benga ka lisute mwana ko lo pango. Ozola na ngai. Oui. Sino te mokolo msuba ko loba to simbe lo buka lo pango ya papa na yo. Mokolo ko kola bongo to pesio. Oza ko. Merci. Ko lo lo pango. Merci Daniel Safu, merci Mike Mukebayi. Bozalaki kozela yango batu misusu de Gwelezer okoyamba Daniel Safu mokoloni na lobi na kosale bovana na osepelisa bino yoyo mwana chisekeni na kosale la bino surprise agréable pona bino batu bolingaka batu bazali ko servir ekolo désagréable pona bandoki me na lobaki na bino soki 2016 ezalaki ane ya mbutu mbutu 2017 identification. Mike Mukebayi alobi Kabila ako sunga mboka. Olie
o se voile yo zaka na gauche ozoko sabatu ke uzana droite te asungio zonga na nklo ele zena kacho te so to monoka matungulo moto o asali na FMB aza moto monene toko tela kabila tanga kuye to bia kulutu azakale na mpata te aza moto minyoko minyoko voilà bandeko balandi mokolo gouvernement ya Tshibala ekobima soki ebimi émission na kosala na Mike Mukebai na Daniel Saf botu na ngapona ni pona ko pesa bino profil ya mutu na mutu ba membre ya gouvernement wan bose basé na critère na pesa kabina soki za muyibite oza éligible té soki oyebi ko bomate to ko bomisa té oza éligible té soki yo oyebi ko finga té oza éligible té toko zo gouvernement ya toche samiba Bruno Tshibala, Samia nguwa kotinga na muno koboye ndenge nini zaka kipere noela. Bo, toko cha yeboye, toziba membre na ye, okomona kaso ki oya zana kriteri oyote, oko se retrouve na ho. Se kom si mboka oyu, batu ya honete bako salate. A la place enquête de loyauté oba sala kapona kocha mutu membre di gouvernement, soit ko servir mboka na ba entreprise publique, ndenge bomo na fi meko sale malino na Jeffrem. Boye ki bazo beta lisolo? Oya ki kwa? Ezakunate bazo finga na ba India biloko wana bakomaka na mir balo bakangote ya bombo ni na ndeko leze na ngana beta sete na likao limbisanga pesanga mo minute Daniel yo pe to site de bon limbisanga ya ezali kamba motuya gouvernement ko bimate pona nini crédibilité ezalité moto ba ninga bazo ko mi conso ya crédibilité mo bake abisi bango ngana ki makamu na bino pamba te na abisa bino kombo premier ministre o kondo atika kingai na ko ya makamu na bino te caution crédibilité ça a été na gouvernement et comme ma tête il est lo bonjour la ngai merci Daniel Safu wana ezalaki mubaka lobingande na kobim yepe ba biraf ba kosa na tete kato to lobingande na kobim biscuit bonbon la biscuit si bala lobise na na kola kisabino ayeku na mais monsieur le président je suis Mulumba ça c'est un de deux je suis le bras droit de Tshisekedi. Je suis l'homme à l'oreille de Tshisekedi. Après, je suis porte-parole du rassemblement. Maintenant, à l'lobby, vous organisez 4 manifestations parallèles le même jour. Vous avez rassemblement avec Félix, vous avez représenté le côté, vous avez gâté, vous avez brevé la mécanique. Vous avez gâté la Sainte-Thérèse. Vous avez Bruno Tshibala, vous avez gâté, vous avez gâté français bien. Vous avez gâté, même place Mboutamou, vous avez gâté la meeting. Comme ça, tout à la nani à cause à la nani. Sans encadrement à la police. Ba policier, ou ba lingi cause à la nani, Bruno, ba longoli, sokoto ba kei. Ba ope, ba lingi cause à la kou. Donc, bokotika la ofele. Voilà, bande kolangaye, ezaka moi ma solo wana. Les 15, na 9h, juste to reporter, to cause à la wana. Daniel Safa Koloba, Mike Mukebaya Koloba. Votre humble serviteur à Koloba. Ezana combattant moko ayaka lisusu na Congo te abenyinga ndeko lezer na kukatsa na Brazza biso tokozela Daniel Safuna Mike Mukebai tokozela bango kuna na tokozela ndeko wana akokatisa kapo na intervenir mokolo wana après azongi poto ndeko nanga tokoyamba yo bokolanda un vrai combattant koya awa ayaka te mais soki balingi bakanga ye mokolo wana bakokanga biso nyonso tu et puis ezana ba onje ya défense ya droit de l'homme misato bako intervenir. Mutumo kwa surprise a kozala wa e kozala nani to bina nte to bombe libino tous les chômeurs sans emploi au sala kate bafuta kayote babengana yo yo na musala osilisa kelasi ovanda ozanga mbongo akotangela boya triomphale le 15 na 9h juste parce que za manifestation ya 1h30 to lingite pesa batukanda boye avant comme ça to solo liandre mardi déjà kozwa lettre na yo. Toko informé, toi na régime ya oui, information. Toko sans autorisation te. Toko informé. Heureusement général Célestin Kanyama banda bazongi si ya komi mwana malamu. Azana chou. Ya yo yango wana mon général. Mm. Merci bande ko balandi. Boluka ki yango. Ndeko lieze na peso information. Ah. Hein? Nini? Ndeko Kabila. Wana za information. A boyi Roger Lumbala za na gouvernement ko bima. Oh, a kozala te makelelo akosala simin zete a kozala na gouvernement te o. Oh. Ah. Mena yo kipeke Bruno Tshibala zo boya pe Lambert Mendes ke Kabila kondima. To evite a suivre bande ko nangato kutenyi. Merci.